Voilà, ba détenu na Bunia wana la prison centrale wana. Ba bandi otomboko déjà ba bini likolo. To ebite action ni ko sale malelo awa. To bango ba kufa to ba soda ba kufa. Awa tala kaka bango wana to la sia kaka lelo. Ba détenu à prison centrale à biso ya Bunia. Ba wana ba bini libanda. Azo nga ba na otomboka bo. Bango wana ba image ya bango yango wana. Tala yango wana déjà. Seki basali re to kosisa bango awa makasi. To vide bango. Ba détenu na prison centrale ya biso ya Bunia. Lelo samedi ba bandi otomboka bango nyoso ba mati likolo to tala mouvemango. Ndenge nini kozala. So ba profiter mabe ba okufa modele ya kisasa ewuti kosalema. Bango wana déjà. Yoga kaka buri ndenge esalema wana. Ah, eza prison centrale. Ya biso ya Bunia. Ah, ba detenu nyoso ba tomboki déjà. Balabala munene yango na makadam. Ba papa wa Mike pe baza opposé. Na ba gère kozi la bango kozi la. Kozia wa ebele. Ba papa Mike bango wana. Ba gère pe bazali awa kozi na bango elongo. Kozi la kaka ba sala kyo bango to la se bango direct. Yango wana. Ba image. Ba image yango bango wana ba oganga bo ba mboko pa. Gozi la bango kaka okaka ba obanda okita ba zui yango na banzoto yango wana bangi ba oka ba mona action nge salemi na bani nga kuna na mboka munene awa pe bango pe bangi ba mona yango na misu voilà balabala munene yango wana balabala munene yango wana Jopa balabala munene yango wana balabala munene déjà bango wana yango wana prison centrale ya Bunia yango wana ok otini la bino wabisika so bozali bomona.